Ya sika azoinvite mpe bino nyonso le 18 mai, boye ebele na salon Venise. Eza sortie officielle na biso. Tozosala appel na tout le monde, na baassociation, na bapapa, na mutu nyonso. Tozala association te, eyaka tosepela. Eza sortie officielle na biso. Bon, babonne fête na bamama nyonso. Taka biso bamama, lelo mokolo na biso, tozosepela na biso. Donc bonne fête na bamama nyonso mpe na bapapa oyo bakompagnaka biso. Allez, merci. Yango te. Le 18 mai, biso mpe tozali na salon Venise na Sarcelles. Ezali sortie officielle. Bino na salon Venise. Na bino na salon Venise, boya ebele, boya ebele le 18 mai nde makambo. Balobi biso toya ba le 12 patrona. Le 18 mai, toujours soutien, tozala. Oza première sortie ya mai ya sika, sortie officielle. Donc ekozala na salon Venise na Sarcelles. Donc moto azanga te. Ndenge mpe le 18 mai ekozala réussite totale, mais na réussite totale wana ezosengaka moto nyonso tu aya. Subelalite ebino image, subelalite, sube tine potine, subelalite, subelalite koketoki kojode bamukitere emataka ipese ensemble. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende. Donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Kongo. Balobi sango ya Kongo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Bravo TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Bravo TV ekoti na satellite. Donc, eza na Congo mobimba. Bonjour, bonsoir, bienvenue sur visionnewstv.com dans l'émission 100% sociale. Je suis Lanette Katanga, votre animatrice de 100% social, l'émission qui parle et qui traite les sujets de la vie quotidienne. Je reçois aujourd'hui mes confrères Bijou Meta et Edino Image. Comme c'est le mois de la femme, je reçois ma collègue Bijou Meta, ma passion. Bonjour. Bonjour Nanette. Oza bien? Oui, très bien. Namoni ba couleur, hein. Lokwa yo. Edino Image, panza sanga Congo boni. Oza bien? Tokos mama. Kandi na omona yo. Ah. Indépendance sango ya Congo. Ya bino mopanzi sango ya Congo Edino Image. Naza lelo na ba mama na ngai Lanette Katanga et Bijou Meta, ma passion, ma passion, ma passion. To panzaka mwa nteke na ndenge ya Paris. Maloba eza na yo mama na Lanette Katanga. D'accord. Nayambi bino na cadre ya émission na biso 100% social po toloba makambo ezobetama mikolo par rapport ya chroniqueur moko abetami, kombo na ye Pacho RFI. Abetami vraiment na réseaux sociaux, bazoloba ngo partout et tout ça et tout. Abetami pourquoi babeti ye? Oza na idée? Pourquoi ni babeti ye? Déjà, merci beaucoup Lanette Katanga pour la question. C'est une très belle question. Et je dis merci à tout le monde, tous les branchés à la chaîne YouTube na biso. Bijou est à ma passion. Je suis là, votre journaliste. Merci à tout le monde et merci à Edgar Mokonzi. Voilà. En fait, na répondre à motuna ya maman nanga, maman Lanette Katanga. Et ça que, bon, excusez ma voix. Et ça que ndeko na biso, ndeko na biso Pacho RFI oyo abetami lokola bakanza na Bandal. Mama na nga Lanette, nga vraiment naza au courant nango parce que nga pe naza mwana Bandal, nayebi makambo to elekai na Bandal wana, nayebi yango, mais façon bapeseli information eza bongo te. Nabetela biso kasi eleki nini? Parce que des fois ba détournaka information, c'est pas bien. Déjà nga moto ya liboso na okondamné, c'est Ken Piana. Nga na okondamné mingi Ken Piana parce que bomonaka image wana pe kozala pe truqué. Po ye Ken Piana azalaki wapi? Po mbala moko Ken Piana, mbala moko se retrouver na Bandal. Po mbala moko ba créer ke bakulu na babeti, comme on est na babeti Pacho Pacho RFI. RFI. Ndenge babeti Ken Piana, mbala moko aye na ba journaliste ba caméra. Bato babeti mosusu kuna na commissariat. Donc, azali na ngo commentaire. Yoka mama, mbala moko makambo nyonso esalami mbala moko oyo avimbi oyo boye boye boye. Nga na fai na Bandal. Il y a des kuluna, tovivre vraiment phénomène oyo babenga yango kuluna. Ouais. Donc kuluna eza makasi, nayebi te soki vie na ngai Edino aza wana acontredire nga, nandimi te. Eza mpenza ate bongo. Gar mokonzi, nandimi te, parce que bakuluna toza na phénomène wana na Congo, mboka na biso no bakuluna, leta ezokoko maîtriser phénomène wana te. Depuis bagénéral Kanyama ti lelo, bamaîtrisa phénomène wana te. Donc mpo na ngai, au lieu baakize na bango, bafrère na bango baakize leader moko boye, musicien moko boye, ndenge bango mo bakei, parce que moi je peux pas confirmer yango, parce que mpo na ngai naomona yango déjà, bapreuve eza te, eza te ke nakozwa parti pris ya leader wana. Non, c'est pas ça. Baloba leader wana, baloba, balobi eza Werason, Werason soit disant moto atindaki bato bakende kobeta ye, tout ça et tout. Donc nga nayoki bongo. Lanette Katanga, nga na confirmer eloko te, parce que je pas de preuve oyo ezo confirmer que c'est Werrason. Donc naza vraiment na bapreuve wana te. Eza te ke naoloba yango parce que nazali fanatique ya Werrason. Non, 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 eza te ke na fanatique ya Werrason. Nazoloba yango parce que je suis journaliste. Donc nga naza lokola juge, je suis au milieu du village. Soki vraiment, si réellement eza Werrason, et on doit savoir pourquoi Wera asali yango. Pourquoi Wera asali yango? Parce que balobi o ye afingaka, afingaki mwasi na ye, afingaka Wera. Donc yango wana peut-être alingaki ase venger, ase venger. Donc yango wana atindelaki bato. Mais soki ye afingaka Wera, asime baconséquence, parce que nga na oloba ndeni moni mosala oyo biso tosalaka, journalisme, oza chroniqueur, oza chroniqueuse, soki batali na badonnées tout, objectif ezali et puis but ezali. Kozala chroniqueur elingi oloba te ke leka bando finga bamusicien. Kozala chroniqueuse elingi oloba te ke leka zala fanatique ya musicien moko boye, zala fanatique ya musicien kingani, ozala bureau ya musicien kingani, aloba ndo finga bato. Non, neti nga, moi je peux pas le faire. Déjà neti nga Bijou Meta, nakosala yango te. En aucun jour nakosala yango, naleki boye na bando finga musicien moko boye. Non, eza mosala na ngai te. Mosala na ngai eza na balimite nango. Na opesa information, nasali animation na ngai normalement et puis je me limite là. Oyo nyonso etali makambo ya musique bonini boye, tokosala analyse normalement. Mais so nakoma okota na bavie privée ya musicien, nakoma okota na bavie privée ya mwasi na ye, ti badébordement, mama Lanette, tozomona aujourd'hui surtout na niveau ya Congo Kinshasa, na Congo Kinshasa. Mais nayebi te. Donc chronique musicale ekomi chronique bordel, ekomi chronique bordel. Donc Pacho RFI asime baresponsabilité na ye. Donc eza mpe kaka ye moko te, et les autres oyo babeti Pacho RFI eza moke, peut-être bamisusu baretombe ezala grave, mpo baza ebele, clique na bango wana nyonso. Pacho RFI nayebaki journaliste. Basala yango mosusu mpona kosala buzz, mpo buzz, mpona kosala buzz, nayebi te, mpona kosala buzz esengeli kaka ofinga, oloba mabe mpona bato mpo ozwa succès. Nayebi te. Ah ben, wana nayebi te, wana vi ako répondre mpo nga buzz. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te, mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Malouavengi. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc pa Patrick Malouavengi arara biloko motu o dei o fret o wapi, na Ngola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malouavengi. Ndeke ezalaka bongo. Lanette Katanga, nazwi parole par rapport ya question olobi ya buzz. Obi vrai buzz eza ngala Bijou Meta, toyokani, tocrée mwa eloko moko boye, esali bien ou bien na gagné, hein, quelque chose moko mpenza. Namoni mpenzaki nga mpo natikala motakala, so bopesi nga ta 100 000. Naotikala na mutakala. Pour nayebi ke na gagner quelque chose. Mais buzz kaka oyo kaka po kaka bayeba Edino Image, bayeba Lanette Katanda, Katanga, bayeba Bijou Meta oyo Edgar Mokonzi. Epaye nango eloko te, nakosala yango jamais. Tozongi na makambo ya Pacho RFI. Pacho RFI babeti ye, tomoni yango babeti ye, bamakila azolela soit disant Wera atindaki bato babeta ye. Nga so naza na rando na yo Lanette Katanga, na otanga kombo na yo. Pourquoi Pacho ye moko Pacho atangaki kombo ya Wera te? Faut bato batanga nde kombo ya Wera. Est-ce que so babi leader ya makolo etengama, est-ce que eza Wera? Nga na kamwe. Po Pacho na monoko na ye abimisi leader ya makolo etengama nde moto atindi bato babeta ye. Et puis abi akosilisa leader wana. Est-ce que nayebi te mama Lanette nayebi te mama songa aza na rando na yo fo natanga kombo na yo et puis bino et puis bino bandeko na biso oyo oyo naza na rando na motu botanga kombo bokoma kaka na otanga kombo te mpona ofula yo mais eza complexe tanga kombo ya motu wana mpo bayeba mpenza ke motu wana nde oza na rando na ye si si sikoyo yo Pacho otangi kombo Wera te mais na nsima ekomi yo Wera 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 Wera. En fait eza ndenge nini moni Pacho RFI eloko wana basali wana na bordel wana na 8 décembre wana bakuluna babembeli ye. En tout cas wana eza bakuluna, nandimi te ke ezali bato ya Wera. So bato ya Wera baobete soin, baobete bien propre, baobete propre, sini mpe emonana te, basimi nzela bakei, bakanga mpe mutu te. Donc oyo bakangi wana garçon wana, ngai nalandi ba interview, garçon wana nayebi te moto atindi ngai. Garçon bato bazowangana na ye, ayebi na ye eloko te. Mais so baolinga basala buzz, basala buzz na eloko mosusu, parce que tosala mpe mosala oyo tomipesa valeur, parce que valeur eza te. Ozomona valeur eza te, mama nanga Katanga, valeur eza te. Pourquoi? Parce que ntango bozosala yo Pacho, so mpo ozalaka ndenge alobi, soit disant azalaka na JB, mais nga na JB nayebi ke JB azalaka bongo na bamosaka, aza na baroger Ngando. Nga pembe na JB natikala omona Pacho RFI te. Pacho RFI loba azalaka na Zakari, loba azalaka na vieux Zacle Bababaswe, po vieux Zacle mikolo akomi lokola porte parole ya parlement. Mais nayokaka mpe ye Pacho yango bamanka mpe vieux Zacle ba respect. Ah ben voilà, voilà, eza bango habitude na bango, ozomona mama, eza nango habitude na bango. Donc soki frappe oyo azwi, en tout cas nakoba na bapeuple congolais nyonso ko eya distraction. Frappe oyo Pacho RFI azwi, amérité yango, amérité frappe wana. Efaki babete bien bien, po bon nga namoni babeti ko moke. Mais eza bamérite. Babeta ye, babuki ata loboko, babuki lokolo, amérité frappe wana. Qui impolitesse, qui impolitesse ekoti mingi na média, qui impolitesse. Na bango bachronifuati basali kuna na Congo Kinshasa, basali yango uniquement mpo bafinga bamusicien, basali yango uniquement mpo bafinga. Lelo na poto oyo journalisme en ligne esimba esu te poani, parce que cri oyo basali na Congo Kinshasa ezobebisa bato mito. Basali yango uniquement mpona bamusicien. Et alors ntango yosala eloko ya bongo, oza kosatendre na nini? Babetelo maboko, so babetelo maboko lelo, lobi frappe wana. Tuka peuple congolais, bakuluna wana bobeti bien te, fa babuke loboko, babuke lokolo, mpo leso etikala bango. Un homme averti à vos deux. Donc leso etikala bato batikali na nsima oyo bafinga bamusicien. Ozomona, moi j'ai été quelque part na manifestation mobo, nakoti na se présenter: je suis Bijou Meta et tout, je suis du Congo Kinshasa. Batuninga Congo Kinshasa, ah, Fally Ipupa. Omonake eza honneur. Eza honneur, si. Eza honneur. Bayebi ezaki place moko baivoirien ya biso, bayebi ata musicien na bino moko batangi komba Fally Ipupa. Oyebi plaisir esalaki nga, nasepelaki, namoni nakomi ndako. Ozomona bawi, parce que mutu moko azopesa fierté ya mboka. Mais ntango bino bozoconsidere yango te na mboka na biso, akufa. So akufi, ale bosali monima, bobandi bofandi, ale bobandi kofinga efali yo, nyama na yo, koko na yo, tufi na yo, na babêtises nyonso bafingaka. Yonga natunaka evie nanga, natuna sikoyo, ministère ya culture elobaka nini mpona baacte ya bongo? Donc censure eza te. Lokwa censure eza nango na internet te, bato nyonso, bandumba nyonso ya bordel bamibwaki na internet, na bamibali na bango bandumba basangani, bakomi osala babuzoba na kati ya internet. Eza professionnalisme te. Nga na osenga Pacho RFI, zonga na ligne na mosala oyo banda osala. Toyebaki yo journaliste, mais lelo oyo Yo confirme ayaki journaliste? Pacho RFI azalaki journaliste. Mais sikoyo mpo na kota na badélire ya buzoba boye, parce que nga vraiment ntango nalandaka bachroniqueur ya Kinshasa oyo obenga bajournaliste, esala nga na mawa, namona kuna ntina kolanda bango te. Est ce que nabi ya courage nini bazwa lelo oyo? Bakoma komanke barespect na télévision ndenge wana. Bamosusu balota mosusu kofinga nde efutaka ti. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité, spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, attiéké, légumes verts, feuilles de manioc, pondu to sakasako ya biso, bitekuteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette Alamba. Tondimi yango. Bazalaka influence quelque part na bato mo boye abanda ofinga moto oyo koma to ba eza kaka ke elala lamuki nga fula mpenza nayebi te etake mopanzi sango ya Congo nandimi te nakovanda na écran na nga boye na bando olobaka ba bêtise eza na sens moko te. Donc lelo oyo nga nakoma lelo journaliste na kati ya poto, ntango atambola nzela bato babetelaka maboko esala nga bien ke babamba nga bamanga kopola. Alors bino bomoni bamanga kopola na babambi bino omoni place esuki. Alors Pacho RFI, oza mokolo, olobaka mingi, tolandaka yo et puis bango mpe na poto bato mingi basepela su na bacaractère na bino wana te. Pacho RFI, Ken Piana, boza Ken bazalaka combien? Pacho RFI, Ken Piana na oyo babengaka oyo bato bazala ni oyo ya mobali Juvenal, soki Juvenal na Juvenal Kibala na Juvenal Kibala, boyebikaka bato nini? Lelo bato balinga so kolanda su ba internet te parce que mpo na bino bolobaka ba bêtise na ba bêtise. Yango tika bomérita mwa balifuti oyo parce que eza lifuti. Senga lelo otambola nzela naketisa motu, nafinga motu te, nayebi te nani nakobetanga mbata na nsima. Bato babetelanga toujours maboko, alors bolinga mpe babetela bino maboko ke babamba bino mabanga. Bijou Beta, zwa parole wene. Merci beaucoup, Vela Lido. Nga na olobaka na compléter boye. Mama Lanette, nga na oloba boye. Omoni Pacho RFI abungi nzela. Nzela oyo akoti akazaki eza nzela lokumu. Ya nzela lokumu. Mais beaucoup pe ebele pe babungi nzela, ba ebele babunga ba nzela, donc ekomaka mpona kosala buzz, fo lakisa mutakala, fo finga mutu, fo sala nini. Donc bazofingisa bato ebele. Baofingisa bato ebele, babosani ke derrière na nsima na bango wana bana mike mpe batalaka, na nsima na bango bamama mpe batalaka, na nsima na biso bapapa mpe batalaka. Donc nayebi te mosala na bango kaka kofinga bamitakala banini. Donc ki journaliste yango eza kaka il faut ko ozala mpona osala kombo, faut kaka ozala mutakala, faut ko ofinga bato, nayebi te. En fait, Lanette, nga na oloba nde nini? Kozala journaliste engelo te ke tika motaka. Bino bato botanga na Parce que biso à botanga yango. l'époque, oui, merci mon vieux. Ah, à l'époque, moi je travaillais chez Canal Ki Télévision. À l'époque, nayebi te bamakambo mo makambo nyonso bomono ezalaki nango te. Ezalaki nango te bamakambo nyonso ezalaki nango te ya kotikala bamitakala oyo. Ntango kaka monde ekomi otambola na vitesse ya internet, bato bacomprendre ke a visibilité fona ya koto yango bomoni ke bato nyonso baye na système mosusu, bango baye batika mitakala ya cope Ya cope, hein? Susu te, ekomi cope, ekomi shida na ye de fo atika mutakala mpo bato oyo atikala na mutakala bayebisaki fo atika mutakala bongo. Mpo bapesa ye mbongo ya cope na ye, shida na ye azosala. Mosusu azalaki ne ndumba, azalaki ndumba abatami. Ntango aye sikoyo na milieu wana, il faut olakisaki ndumba na ye te. Ozomona moto azalaki pasteur, soki aye na milieu wana olakisaki pasteur na ye. Moto azalaki bien éduqué, so aye na milieu wana olakisa mpe bien éduqué na ye. Neti nga natikala jamais otika ata libele oyo, natika libele moko, ata bokanga photo boye, nakosala ngo te. Wana babese asali te. Déjà mpona osala base, ça se prépare. Base mpe bacréa yango et puis ça se prépare. Eza te bofandi kaka base moko ya salite boye, betanga, vimbisanga lisu, oyo okufa, oyo okufa. Neti oyo bango basali wana, bamérite yango. Et puis na oloba, omoni mosusu eza mpe na baleader lelo oyo ti baWerrason bakoma okotisa bango na bamakambo ya boye, eza mpe bafaute na bango moko. Bakoki mpe komaîtrise bato na bango te. Ozomona bakomi kozwa bachroniqueur. Ah oui, chroniqueur wana aza spécialement ka mpo na ye. Donc il faut alobaka makambo na ye, asombi chroniqueur na ye. Mais rôle na baporte parole eza esu te, rôle ya baporte parole eza esu te. Ozwi chroniqueur moko, tie wana mpo bafingelaka bino bato. Est ce que bozomona baleader mpe bainduire bango na baerreur, baede bango te? À l'époque tobanda omona baSankara, bamosaka baoswana, bazosala bo, mais jamais bomonaki oyo Mosaka adéborde, akende oloba usoti mama ya Werrason. Jamais bomona Sankara aloba o mama ya JB Mpiana finga ou Amida bo. Jamais etikala osalama. Mais aujourd'hui tokomo vivre yango na phénomène nini? Phénomène chronofoiti sur internet. Nde bazofingisaka babiso oyo tellement donc biso nyonso tokomi na biso panier kaka ya eloko moko. Ozomona tokomi panier ya Carrefour. Donc tokota Carrefour, nde tobenda bakadi na biso wana. Donc biloko nyonso tokosomba, biso nyonso tokota ya Carrefour. Ozomona différence eza esu te. Donc bato lokola baKen Mpiana, bato lokola baPacho RFI, bato lokola banani. Bajuvenal. Juvenal kuta esa longwe, alongwe déjà na Déclassé ye. Déclassement déjà, longwa total. Bato lokola oyo nani, mwasi oyo ya liboma oyo. Karine Mokonzi. Nani? Karine Mokonzi kutu te, Manike soki Manike. Manike. C'est une folle. Omoni neti bafolle ya bongo, ntango omemie na kati ya média, yoka so oya na nini, oya na folie na ye. Ozomona oya na folie na ye, ozwi lokola neti oyo nani, namoni na badanseuse bakoti na chronique musicale. Yo kasi danseuse oyo akoti na chronique musicale, oya na nini? Na danse, akoya na danse. Donc bango nde bamema biso bordel. Donc aujourd'hui so bamusicien batie bato na bango, mutu mosusu aza wana po alia lipa, il faut ayoka nkombo ya Werrason. Ozomona motu mosusu mpo alala, faut ayoka musique aFally. Akomisa Fally nzambe na ye. Ozomona ntango sikoyo babuzoba bongo ezoleka, ye place afandi alobi: "Bato namoni batouche leader na nga." Fally kuta atindi ye te, Fally te moto atindi ye. Fally aa na temps wana te obenga un tel, aa na temps te. Ye moko azwi en charge. Ata ti omoni bato babeti wana, nandimi te ke Werrason adefendre Wera te. Tozosala analyse correcte. Nandimi te ke Werrason azwi temps na ye, yaya azokipe na makambo mosusu te, atinda bato balanda RFI. RFI anani? Nani oloba nano? La logique des choses, mon vieux Pacho, RFI aza eloko. Yango nani basiko Pacho RFI na Werrason, eloko nini eza na kati wana? Lien nini eza na kati? Omoni ke lien eza te. Comme ça baluka mbongo abio bayibaki. Mais so azosenga mbongo, soki ayibaki 3000. Soki azosenga mbongo, asenga mbongo dans le calme. Eloko omoni so niti phénomène oyo nani, vie nanga Linus de Star Congolaise, vie Zero Mabiala. Ndenge abetamaki. Abetamaki, oyebi tozali na preuve. Pourquoi? Babali ezalaki base. Yo baso eza base soit nini, mais tomonaki Kakol na baimage. Wana tomoni ke Kakol moto ya nini, Maison Mère. Sikoyo bayebisaka motu nini ya Maison Mère azalaki wana ntango babeti Pacho na bakulu na oyo bakangi bagarçon na bakangi wana. Et puis garçon nazomona biso, garçon mo atelemaki, nazofilme, bakangi, babiki ye moto abeti. Et puis alobaki yango ke azalaki na coin. Aza na coin, azofilme na ye badiamba na bango na batineli wana. Toyebani bana Bandal. Donc Pacho RFI atika lokuta. Surtout moto apesanga kanda lokwa Ken Mpiana aza te. Eza Ken Mpiana, Manike, bato ya maboma mibale. Ozomona donc Ken Mpiana fou joyeux, Manike c'est une folle joyeuse. Donc basangani, donc baye na liboma na kati ya internet, baye na liboma na média. Bango nde mpenza babebisi média. Donc bango wana, donc moni nani o nani fi o nani, Karine nani, Karine Mokonzi na banda ofinga, azofinga bamusicien, afingi Wera, afinga Fally, afinga bamusicien presque ebele, baFabregas. Est ce que si babeta Karine? Tena babeta Karine. Mon vieux, tosala na Karine Mokonzi afingaka mpe mingi. Naobawana ndenge wana babeti. Non, phénomène wana bizarre. Eza Karine Mokonzi afingaka. Bana bango bakobeta Pacho. Pacho RFI. Ata bino moko. Asali pena nini? Moto toyebi vraiment afingaka vraiment makasi, soki afandi afingaka afingaka te carré. Mais tant que babeti ye te, batie de côté. Sikoyo ye Pacho RFI bakobeta ye par rapport à quoi? Bongo te ke eza sens te. Ya lokuta makambo nyonso basali wana. Mpo na ngai, soki mpe nde babetaki bongo, mpo na ngai ekoki te. Lobi lisusu bakuluna babete, babuki loboko mpo eteya bango batika na nsima ke bakosa su buzoba te, bakosa su buzoba te, batika makambo wana, batika bamusicien. Moto oyo moto asala mosala na ye, ngai na journaliste na chroniqueur, nazala na domaine na nga, bamusicien batika na domaine na bango. Oza na raison, mama na ngai, bamusicien mpe base respecte. Ya lokola musicien, nayebi te, bamusicien baza ebele. Musicien moko azalaka na chroniqueur moko ou chroniqueuse moko, ozomona, mais chroniqueur wana ou chroniqueuse wana, ntango azosala badégâts na ye, baokotisaka komba musicien wana. C'est ça le problème. Balandaka mutu, mutu. Batala mutu oyo azofinga wana te. Mais mutu faut apekisa chroniqueuse na ye afinga bato te. Mutu yango na Et puis Bijou Meta, ele moi tokondane aussi bamusicien par rapport à place oyo okomi wana. Bamusicien na biso, kofingana oyo ezoleka, pourquoi bazalaka na koma na audace ya kolobela bato na bango wana, baporte parole na bango? Bon, le toucher obi, franchement, ça fait mal aussi, hein. Bon, le toucher ba yo moto awera otouche kota JB, mama JB touche mama moninga liboso ezalaki te, mais sikoyo na bi vague wana, pourquoi vague wana ye ndenge nini? Vague wana eye, c'est par rapport ya bamusicien. Bamusicien bango moko nde bapesi bato opportunité wana, parce qu'à l'époque yona esi bino tozali na phénomène porte parole. Omoni, ntango porte parole azali, moto aosala nyonso. Totikala jamais omona journaliste aleka apesa information. Journaliste akopesa actualité moko boye sur Kofi Olomide aza na concert, Kofi Olomide adeplasaki, Kofi Olomide asali boye. Donc journaliste akoleka te mpo bandelo bakozonga bandosona na bato. Non, eza bamusicien bango mo bapesi bachroniquefwati baopportunité ya kosalaka badégâts na badélire wana aujourd'hui sur internet. Bapesi, parce que neti motu lokola Werrason, soki azwi, naloba neti nani, azwi Ken Piana, moto ya liboma lokola Ken Piana, otie pembeni, yesanga image nini yo olakisa? Ata olobi ke nga naza phénomène soki de la paix, soki ambassadeur de la paix, mais ntango yo tie Ken Piana, bomuta liboma, omona te ke bozomona te ke ezokokobamama bapesi kombo moto ya liboma, donc non, mal. Ezoconcorde te, donc ezoconcorde te, mon vieux. Nayebi te soki boza contre. Non, oza contre te. Baolanda nga na émission, en tout cas bo excuse. Donc nayebi te, nayebi te soki oza na raison, oza na raison. Yebisa ngai vraiment, ata bino moko. Comportement. Fally Ipupa tobengi lelo the king, ozo comprendre, akende kozwa moto ya liboma lokola Maniki, atie ye pembeni. Boyebisanga lokola sikoyo, yesanga, est ce que image ya Fally Ipupa na baniveau ba R. Kelly, tomoni Maniki aloba, mais non, attends, faut être malade. Te, adfa eza baartiste bango nde babungaka, bayebaka na bango te, bayebi valeur na bango te. Bapesi bango baopportunité moko bête, bapesi bango baopportunité ya buzoba. Yango lelo bakomi osala n'importe quoi. Donc quelque part mpe baartiste basime yango. Basime yango. Parce que bango mpe nde mutu baluki yango. Si si. Baretombe ekomi kokaa, bakomi kofinga bango, parce que bango moko. Facilement, gratos, kaka bafinga yango. Na l'époque, po finga JB, mais faut zala à l'époque ofinga Werrason, po Werrason aza mokonzi. Oyebi bagrandeur na bango, ntango nayoka baofinga bango, baza koréagir te, esala yanga mpena ngabi ah tolokasaka. So ofingi Wera, otouche JB, otouche nani, mbala moko oke makala. Mais toyomona mpena baza kofinga, botalaka boye, seki boyi bakope. Nde eza na bato, ntango nasalaki nini, émission ya liboso, bato balobi Werrason seki, JB seki, Fally seki. Ntango bozoloba, madame olobi mabe nga nani, tomona ba Michael Jackson awa, est ce que soki bafingi bango, nabi mutu lokwa Michael Jackson, obanda ndenge? Okobanda nanu ndenge nini? Mposo ofingi avocat landi, oza na wana, obanda ndeni? Est ce que eza lokwa ya biso? Nayebi te soki vie na nga Edgar Mokonzi akocontredire nga makambo na oloba. Vision News. Nandimi te ke soki JC mwana otala émission, bacontredire nga makambo na oloba. Nandimi te ke ozwi moto lokwa Michael Jackson, oleka nano ndenge nini? Ou ba Céline Dion wana, tokende ndenge ya bongo, ou soit ba R. Kelly wana. Naleka boye, omoni naleki na internet, na bandi oloba. Bokanga yo. Obanda na ndenge nini? Okobanda yango te, kosimba. Ozwa plainte le lendemain. Okozwa plainte le lendemain parce que oza droit te. Ozomona, donc omélange makambo te ke ono bato bakofinga. Non, ya biso ya Kongo ekomokende mabe. Mais bango bafingaka bango parce que déjà un bamusicien na biso bayebi valeur na bango te. Si, si. Motu lokwa Kofi, nga Kofi nabengake, nga abengaka Kofi aza kit na Michael Jackson. Michael Jackson na biso ya Afrique, C'est ça rien à dire. Ah oui. Kofi Olomide, mais tala mutu en tant que homme, homme Kofi Olomide, il fait trop de bêtises, mais l'artiste, c'est un grand artiste. Mais azomipesa valeur na ye te. Werrason azomipesa valeur na ye te. C'est pour ça, en fait, à ce niveau-là, les petites filles, les petits gamins, ils commencent à les insulter. Parce que, bon, moi, bamipesa valeur te. Parce que moi-même, là où je suis Lanette Katanga. Namipesa valeur. Moto akobima n'importe quoi, bandolobelanga du n'importe quoi. De n'importe quoi. Parce que déjà, ce qui olingi mutu, apesa valeur, faut déjà que toi-même tu te Ah oui, respectes. si, tu te respectes toi-même. Ah oui, il faut que tu te respectes toi-même. So bakomi na baniveau kofinga bango, kofinga na bafemme na bango, kofinga banini, c'est eux-mêmes. Bango montu bafungola ye baporte mpo bato babanofinga bango. Bah oui, parce que tu te rabaisses à leur niveau, bah se rabaisser à niveau na bango, c'est pour ça qu'aujourd'hui on commence à les insulter. Mais oui, donc le roi Kofi, le grand Kofi, trop ok, le monde entier, tout ça et tout. Quand tu Non, dis non, mais nga siko nasepelaka na Kofi Olomide. Nga sepela na Kofi Olomide. Na ndenge nini? Pourquoi? Nasepelaka nde parce que Kofi Olomide so ofini elobi wana plainte. Bango bafinga bomona te baretombe. Kofi Olomide so osala émission, ofingi lelo, lobi lobi kuna na plainte. Mais Akuta mpe na buzoba te. Malgré na buzoba mpe na balala na baprison. Po nani? Sikoyo, état que leader d'opinion, état que grand mopao, comportement ya ndenge wana na baleki eza mpe propre. Mais non, mais déjà, nani? Kolandela baleki na mwa Ferre Gola auta ofinga Kofi il y a pas longtemps. Il a insulté Kofi, mais pourquoi? Parce que lui, déjà, il est grand, c'est un aîné. Mais pourquoi tu te rabaisses au niveau des enfants? Parce que Ferre, aza mwana na ye, tu vas te rabaisser au niveau de ton petit, au niveau de ton enfant. Tu comprends? Babiloko wana yango esalaka baleki bamanke bamikolo respect. Par rapport à ça aussi, moto kwa grand mopao, peut-être tokoba mpe totikala, peut-être na ye moto azosala neti mwa fierté na mikolo. Bamikolo baebele, mais oyo baza na kati ya makambo masolo, na kati ya top, eza lokola grand mopao. Mais so tolandi baimage oyo elekaki ye na Ferre, même nga nakosala yango te. Même si Ferre afingi nga, osi Ferre amanki nga respect, nakoki koagir te ke nakota na kati ya na jeu wana. Wana acte wana, biso nyonso tokondanaki yango, parce que même na maloba ya Ferre, boremarke ke maloba Ferre azoloba kaka azobimisa, mais Ferre, il a été poussé. Ferre, il a été poussé. Donc cela veut dire bachroniqueur wana mpe bazalaka poussé. Bamusicien. Na bachroniqueur wana bazalaka mpe poussé. Bazomanipule bamusicien, bachroniqueur bamanipule bamusicien. Soki otali émission wana, bomona maki. Bachroniqueur bazomanipule. Oui, parce que bamusicien. Bah oui, voilà, bango moko bazomanipule. Manque d'originalité, y a plus d'originalité. Baza na pouvoir. Oui, voilà. Bakomi na faiblesse moko boye. Ozomona, tala lelo oyo tomoni oyo nani, moto ya Braza, oyo nani, Grâce Mbeze, ableki ntongo midi mpoka bando finga Ferre na babêtise. Yebisanga, mpo moto akóma na niveau wana, oyebi pourquoi? Parce que lien moko mpo ezalaki na kati. Dans logique des choses. On ne doit pas toucher yo, c'est que pas toucher yo. C'est qu'il y a c'est qu'il y avait quelque chose. Tout le monde azoki baudace wana, akolamuka na ntongo te neti nga Bijou. Nakolamuka na ntongo te na bando finga, na lamuki na ndofinga vie edino. Toyebani. Donc c'est que nga na ye toyebani. Yango na ofinga mpo nayebi ke ye aosala nge eloko. Est ce que bocomprendre eloko? Oui. Yango na raison. Omoni Pacho RFI, ye azwi retombe kaka ya bato nyonso bafinga ya Werrason. Omoni exemple apesi bino, tosala analyse. Karine afingi Wera, afingi Wera, babeta ye te, basala eloko te, bayebani. Bon, nayebi. Makambo eza na kati wana, makambo eza na kati wana te, tobeta yango bongo, makambo eza na kati wana. Mais ntango Pacho ameki, bakanga nyonso wana etombe wana. Ekweleli. Ekweli Pacho na libere. Mpo na nini? Buzoba bilandala, voilà. Merci. Nga nayebi te soki. Tozo continuer ou bien? Continuer, loba non. Nga na nga napesaka conseil na bandeko na biso oyo basalaka mosala oyo. Nga aza réalisateur, nakoma mpe lelo koloba, kosala mpe baémission. Peut-être naza kolanda mpe bino bato oyo bobanda yango liboso, mais na mwa expérience na nango, vraiment naomeka koconduire nzela na nga bien. Alors bino mpe bolingaka koconduire nzela na bino bien. Oyebi, na vie, mabe eza mabe, mabe esungaka te, efutaka rien. Zala malamu, babwakela ko bafleur, esalaka bien ke babamba ko bamanga kopola. Vraiment, ndeko na biso Pacho RFI, baken Piana, tu boza molongo moko, toyebi bino, totalaka bino, totalaka bino mpo nga na réalisateur, botalaka nga, mpe natalaka bino. Alors vraiment, bomeka kobongisa nzela na bino, déontologie oyo boyekola na IFASIC, parce que bana IFASIC baka monoko oyo boyekola na IFASIC, bobungi yango. Toza na concert na bino ya Bijou Meta, atangi ngo mpe lokola bino, asala mpe na télévision na Kini na bino elongo, soki na Pacho RFI. Alors ozomona ye wana. Alors bomeka komema mosala ngo na ligne ya bien, parce que là bobungi yango, bomoni lifuti nango yango wana. Babeti yo na bato bayebani kutu te, babeti yo na bato bayebani te, mais yo otangi kaka leader ya makolo etengama. Mais leader yango, fallait otanga mpe kombo ya leader ya makolo etengama, otangi te. Alors bakomi koaccuser ye. Juste conseil na ngai napesaka na bandeko na biso ya bajournaliste chroniqueur oyo ya Kini, surtout ya Kini, mabe eza mingi na Kini, parce que bokomi na baparti pris nsima bamusicien, et puis bino moko bofinga so bamusicien ngo moteke mabe. Vraiment, déontologie journalistique bobosani yango. Bolanda ata ndeko na biso Bijou Meta, vraiment amona mosani na ndenge ya ndenge solo. Bino mpe so bokolanda ata lokolo na ye, so mpe bobungi déontologie, tokotindela bino ta na correspondance, bokozwa yango ta. Si, en tout cas, bandeko na biso, so bobungi pena, si, so bobungi déontologie, bozwa ata cours en correspondance, ndenge Bijou Meta alobi. Vraiment, mingi alobi eza nango te. Ngai mpenza nalingaka bino mingi, mais bobungisaka mosala. Vraiment, oyo ya plateau na bino, bandeko na ngai, plateau solo nde yango oyo, nulle part ailleurs. Nde kaka Edgar Mokonzi alobaka, la solution à tout, Vision News TV. Babi oyo wana balion, bankosi na biso, bankosi mikolo frappe à danger, esala yango mpasi te. Plateau solo nde yango. So bolingi mpenza bosala émission na bino ya propre, boyaka mingimingi na 35 boulevard Anatole France, oyo eza bongo plateau solo, place bomona Edino, place bomona Edino Image pendant sango ya Congo. Chuchu te, bachéri kaka pembe na nga, nga na kaka po bachuchu na nga, bachuchu na nga naka toujours kaka bachuchu. Bobika, ah, Edino Image, so omoni kaka Edino Image na mwana mwasi moko oyo, bokoma bakotuna te, eh, abimeli so wapi? Bomwana net, ta vrai chéri yeke sekeli bota Bijou Meta. Vraiment, ah, nde mibali bolukaka bango boyawa, ah, nde masolo panza sango ya Congo, Vision News TV na kati ya Saint-Denis, porte de Paris. Vraiment, nalingaka bino mingi. Site na bino oyo esala makambo ya solo nde yango oyo, plateau na bino nde yango mpenza. Fo boya ebele awa, nulle part ailleurs, à la solution à tout. Boya nde awa, 35 boulevard Anatole France, référence eyali Serge Kabango. Même soki okepa Serge Kabango, botuni, akoyebisa bino ke bokende kote kuna, bomona Edgar Mokonzi, bomona Edino Image panda sango ya Congo. Merci balandi nyonso oyo bozolanda biso na minute oyo. Nga natiki parole na bamama na biso, bango nde babota biso, bango nde bakosukisa te, mpo eza journée na bango na esili te, mwana bango nde esili te. En tout cas, mama Lanette, vraiment, nga natiki bamessage mpa na bino, bino moko continue boclôturer makambo na bino. Olukaki. Merci beaucoup, mama nanga Lanette, et je dis merci na bato nyonso bakozwa occasion ya kotala émission oyo. Vraiment, olobi 100% social, voilà, ya ndeko na biso Lanette Katanga. Voilà, merci et ravi. Ndenge nazwi opportunité ya oleka na émission na yo, en tout cas merci beaucoup, et je dis merci na babranché tout ya chaîne YouTube nanga Bijou Meta ma passion. Balobi kuna nde makambo, kuna nde frappe, balobi tookende yango na ndenge ya bato ya mayele, na ndenge ya buzoba te, mpo basali mpe babuzoba mingi. Tochange 2018, toke mpe na style mosusu. Toti batikali bamitakala, bakomi bamaboma, basali makambo ebele. Mais 2018 tochange. Donc conseil kaka na bandeko na ngai tout oyo basalaka mosala oyo na ndenge ya mabe te. Donc eza analyse oyo amoniki azalaki un peu lésé par rapport ya message na ngai. Eza ke na critique bino te, naopesa ka conseil po epermettre ke bomeka mpe kotika bamakambo wana. En fait, ngai nasali constat na ngai parce que namoni ke eloko wana ezopesa biso valeur te. Souci na ngai eza ke 2018 to améliorer makambo, changement ezala, tosala bamisala nde tomonaka grande sœur nanga Marlène Kasanga, leader. Balobi leader Marlène Kasanga. Leader, leader, leader naturel, leader naturel. Leader naturel ndenge asalaka mosala, tomonaka Mariette Kajinga, tomonaka bavie nanga Badilo Ndole. Célèbre, bon comme un dieu, babi Adilo Ndole, Adilo Ba. Voilà, nde basalaka mosala na bango, omoni. Donc nga siko nalanda baidéologie wana, nga nadiembelaka na nsima na bango mpo nazwaka mayele, omoni. Nga akodiembela moto ya buzoba te. Faut tolandaka babiloko mo ya bongo mpo tozwaka mayele, mpo bango nde babima liboso na biso. Toboyaka yango na loyenge te. Nga nandimaka yango mpo nayebi mosala oyo. Preuve andeke napesi nkombo ya site na nga Bijou Meta, ma passion. Ma passion. Eza passion nango en fait. Babi ba lion. Yango wana. Et donc voilà, message ka yango wana. En tout cas, tomeka mpe kochanger, tomeka mpe koaméliorer par rapport ya mosala na biso. Totika babuzoba, totika kokotaka na bamakambo, totika mpe bamélange. Et puis baleader mpe, ata événement esalami na bino bafanatike mpe, bozala un peu ya maîtrise, mpo tomoni mpe banzoi mpe ya baWerrason babimi, bazofinga mpe babêtises, bazoloba ba n'importe quoi. Ozomona sikoyo nyonso wana bakondane kaka nani? Werrason. Ozomona, mais omona mpe Wera abenge te, mpo na ndimi te ke moto asali neti video na ye, azwi ta na ye, abanda ofinga babêtises, Werrason moto abengi. Na ndimi te. Ye moko kaka na ndako alamuki ka bongo, abi na répondre. Tellement aza mondimi ya Wera yango. Aba mondimi ya Wera, so na répondre nini? Eh boye nga sapa nga lokolo otala soso olandeli mpe vie na ye mpe eza nango mpe bongo te. Omona mpe bavala. Mais à tout à l'heure il fallait toyamba na Antometa Chaber na Patuka Pangala, baza babiro ya Wera. Mais Wera atindi mutu te aloba, finga, répondre te. Eza moko kaka mutu ye moko, basentiment na ye, lobi bon naleka na banofinga. Nde omoni bato bazosala badélire wana, bazofinga, ozomona mpe botika makambo wana. Tika Josiane tranquille, alala. Josiane, Josiane, mela mai. Josiane, koloba makambo te. Josiane, tika Josiane apema. Donc voilà, c'est un peu ça, message ka yango wana. En tout cas, merci na bato nyonso bolingaka Bijou Meta. Balobi la mama sese ne makambo obobundaka nango kaka. Merci beaucoup, la net. Katanga. Prononce yango bien kitoko. Bon, merci de nous avoir suivis dans 100% social. Donc, comme mes confrères l'ont dit, bon, moi je vais parler en français parce que je m'exprime mieux en français. Donc, le mieux à faire, ça serait que on puisse respecter le travail. Le travail par lequel tu te nourris, par lequel tu t'habilles, il faut respecter le travail. Le travail ne veut pas dire qu'il faut faire n'importe quoi, il faut insulter les gens, il faut faire n'importe quoi pour faire le buzz, pour avoir l'argent. Non, pour avoir l'argent, il faut avoir l'argent intelligemment et faire les choses vraies, faire les choses concrètes. Donc, en ce qui concerne nos leaders, nos musiciens, je vous aime beaucoup. Koffi Olomide, Hassan, JB Mpiana, Fally Ipupa, Ferre Gola. Je vous aime beaucoup, mais ce que j'ai contre vous, c'est que, en fait, vous ne connaissez pas votre valeur. Il faut connaître votre valeur, parce qu'en fait, en connaissant votre valeur, quand on parle du Congo, on parle tout de suite de vous. On parle de Ndombolo, JB Mpiana, on parle en fait de Koffi Olomide, la loi. Donc, la loi, s'il te plaît, fais en sorte que les choses aillent mieux. Les choses aillent mieux, ramène le respect. Parce qu'en en fait, Papa Wemba est mort, nous avons que toi, en fait, en tant que ma génération. Moi, j'ai connu Koffi, en fait, je devais avoir les chansons de Koffi au temps de Ngobila, Ngobila, tout ça et tout. Je connais, j'ai grandi dans ça, j'ai baigné dans ça et tout ça et tout. Donc, mon pao, il faut ramener tes petits à ce que tes petits se respectent. En commençant déjà par toi-même. Il faut commencer déjà par toi-même te respecter parce que tu es un grand. Tu n'es pas un petit. Tu n'es pas un petit, tu es un lion. Un lion ne se bat pas avec les chats. Un lion ne se bat pas avec les cafards. Tu es un lion. Hein? Un lion connaît déjà sa place, il suffit juste de rugir. Il connaît déjà la place. Donc, tu n'as pas besoin de prouver à qui que ce soit qui tu es. Parce qu'on sait déjà qui tu es. Le grand compositeur, le grand chanteur Koffi Olomide, on sait déjà qui tu es. Donc, ça sert à rien. Et comment ça s'appelle, vous autres, là, les journalistes, moi, je fais le journaliste comme vous. Donc, ça ne sert à rien de, pour faire le buzz et tout ça, insulter les autres. Insulter les noms des autres. Parce que ces autres-là, ils ont leurs enfants, ils ont leurs femmes, ils ont aussi des familles. Donc, quand vous vous mettez comme ça à insulter là, la famille de gens, les femmes de gens, franchement, c'est pas gentil. C'est pas gentil de votre part de faire des choses comme ça. Et non seulement, quand les autres pays aussi regardent votre métier, ils se disent, non, mais, oh, mais comment ça se fait qu'eux, entre eux, les Congolais, ils passent leur temps à s'insulter. Il faut respecter ton métier. Respecte ton métier quand même. Et respecte-toi toi-même aussi. Hein? Vous avez trop le langage facile, les insultes faciles. Vous insultez les gens facilement. Hein? Au banda, au lamou, qui est pas na, au bandi, au bandi, au bon, moi, je Lingala dis pas. facile, oui, c'est ça. Lingala facile. Facile. Kofinga batu facilement. Vous avez les, comment on appelle ça, les gros mots, vous sortez les gros mots facilement comme ça et tout. Hein? Ayez un peu honte. Ayez un peu honte, je sais pas, ayez un peu le respect déjà de vous-même. Hein? Vous êtes trop légère, légère dans vos choses et tout ça, vous êtes trop légère. Hein? Un vrai, quelqu'un qui connaît son métier doit connaître déjà sa valeur. Doit connaître sa valeur, doit aimer. Quand tu as l'amour pour ton métier, tu vas pas faire n'importe quoi. Parce que tu reçois des gens, tu vas pas faire n'importe quoi. Bon, sur ce, merci de m'avoir suivi et bonsoir chez vous. Allez, bisous, bisous. Et n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne visionnewstv.com. Allez, bye, bisous à tous. Edino, yo za fin, mutaleki yo za te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende, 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 donc yo leki, fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image yenda azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanza na wapi? Balobi Edino image. Rendez-vous ezaka moko le 18 mai, sortie officielle ya Maya Sika. Ba mama Maya Sika biso yeyo. Awa toyela mama ba mama biso 9-3, donc 100 kilos. Bango balobi bango 100 kilos, bango nde makambo. Donc bazali awa bazwi carnet na bango pe na te table ya VIP. Bango yeyo ba mama 100 kilos, tara nde baza basi kitoko. Babi bango pe baye po ba soutenir Maya Sika, boyoka bango. Konde.